Donc na reprendre na nzembo moko, na reprendre biloko na nga tout nabeta na Wenge, bakama mvwama, batour Eiffel, nasala yango so genre moko neti ya pot pourri. Po tokoyoka ata mwa sekele na yo na biloko nyonso wana olobi. Ouais, neti ntango ekokaki te mpo lelo yo kende akanga nalelaka yo eh, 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 eh. Nalongwa Wenge BCBG, natikala kofinga ni JB Mpiana na baémission ni Werrason, parce que bazali bavieux na nga, bango nde basali nzela ke Titina abima lelo. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo, donc titre ekangi basite tout. Raf Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso. Mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV oyo aboya boya asali mokili na esia. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana Raf. Congo Promo. Monde entier international. So Congo Promo numéro 1 ba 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 site tout. Salut, salut à vous tous, le branché de 3W Congo Promo TV 5 à mon boss Raf Ngindu, avec toujours l'objectif de vous informer, car vous informer sur notre devoir. Et on attend Moula, Tambola, va prendre le information. Et ne soyez pas vraiment étonnés, Lelo Kuna Ezali, l'invité pas comme tout autre, Lelo, c'est un cadre. Pourquoi un cadre? Tokobeta lisolo ya cadre wana. En tout cas, na tambolika nde ezala kaka. Ne pas oublier que moi, c'est Junior Kankonde, le présentateur de votre émission Africa Show. Nulle part ailleurs que c'est le 3W Congo Promo TV 5 ya mon boss Raf Ngindu. Umela vraiment place wali. Et programme na biso eza ebele, bokozwa na programme ya émission oyo Africa Show, parce que faut tobima. Et tokolemba kotambola te mpo baavion wana bato kaka nde basala yango. En tout cas, vraiment merci na bango baosunga biso, baosala ete émission oyo eke liboso. Na kobosana te Disco Longwa, boyokaka ye te, mais lelo faut boyoka ye mpo c'est un gars qui mérite. Pourquoi il mérite? Kobeta lisolo eza ebele. Ça, c'est le passeport que je vais voyager. D'ici là, bozala étonné te. En tout cas, vraiment merci. Na kobosana te na kopesa mbote na bango baosala ete émission oyo eke liboso depuis Paris, pourquoi pas Raphaël Sele. En tout cas, bato tu baza na Paris, napesi bino bambote ebele. Napesi mbote na Clark Mvolo depuis Dubai. Dubai elinganaki, Dubai esepelaki mpo Junior Kankonde alaki wana. Nakobosana te Edi Kisengele Sage, pourquoi pas Kobi Kadima, Nori Kadima, Fabrice Moloko. En tout cas, vraiment, derrière la caméra, nakosenga bina Disco Longba avimbisanga mpona yasa bino. Invité na ngai ya lelo, c'est Titina Al Campone. Yango nayesa bino le grand cadre. Tokobeta mpona masolo po toyeba awa na mboka Nairobi aye kosala nini. Po précisément towana na Nairobi, faut tobeta mpona lisolo na Titina Al Campone, abetela biso na lisolo. Tokopanza mpona nteke, panza mpona nga, fungolanga mpo afungi nomona Titina. En tout cas, vraiment merci. Bonjour Titina. Bonjour Junior Kankonde, le grand journaliste. Babi mikolo eza nde bajeune. Tokuti awa lelo na Kenya. En tout cas, yo oza su moto areprésente te. Beta biso na présence no na Kenya awa eza nini? Ouais, présence na ngai eza na Kenya awa parce que oyebi terrain oyo na Afrique de l'Est, yango nde esimi makambo. Artiste moko ta koleka inaperçu sans passer par Kenya. Soki album no ebimi, oza na besoin mpenza esala epopak makasi ndenge tolobaka, il faut leka d'abord na Kenya, na Afrique de l'Est, et puis na Afrique de l'Ouest toza na Côte d'Ivoire. Ocomprendre, eza les deux pays oyo soki okangi yango déjà, yeba kokangi le reste ya masolo bina filet. En tout cas, vraiment, confirmation ezali kopesama toujours epa Titina Al Campone. Peut-être to biso nano lisolo na yo nano, Titina Al Campone, parce que dernièrement ezalaki lisolo ya affaire à suivre oyo ebeta mpe na ndenge nango. Lelo tolinga tosolola elengi ya nyelele. En tout cas, vraiment, tokoma nano na elengi ya nyelele, tobeta nano lisolo ya affaire à suivre, album wana oyo osila kosala na baœuvre na moko eleka nano ndenge, soit avenir nango elaya ndenge. Non, avenir nango ezalaki bien, sauf que nakonetaki mwa problème moko ya moke. Yango omoni, biso baartiste, faut topesaka kaka baproduit na biso na bato oyo bayebi mosala, ou soit soki ayebi mosala te, mais adistribue kitoko. Mais dommage, nga napesaki produit na nga na motu moko oyo amonaki fala asala ndenge asalaki, ocomprendre. Donc akendaki avandi produit na nga quelque part sans faire la promotion. Alors nga sikoyo nakomaki artiste, nabimaka, nakende kosala sikoyo promotion na bambongo ya ngai. Tu vois, donc nakomaki au bout de mes souffles parce que naza mpe moto, naza na famille, faut bana na nga balia, mwasi na nga faut balia. Donc nakobimisaka mbongo te tant que nazomona ke ezopesa mwa mobulu. Etiti na Al Capone, yo mpena na mosala mpena to na lisolo mpena musique. Donc bref, album na nga esalamaki bien, affaire à suivre, mais promotion ezalaki moke. Vie producteur abandonnaki baboulot, azwaki mwa problème moko na service ya police na l'état kuna na France, esengaki kamonana te mwa mikolo wana. Ale esalaki mwa mobulu, mais eza kaka, eza lokola papa ya mwana. Tobotisi ndeko na nga mwasi, mokipaka no mwana te, tokolisi mwana biso moko kaka na bandunda banini. Et puis lobi lo mwana sikoyo akomi moto ya mbongo, oyo nonga papa na ye bien, nga mama na ye, yebi kaka nde ezala yango wana. Parce que neti lelo na Kenya, lisolo nini omemeli bakenya to lisolo nini omemeli communauté congolaise oyo bazalaka awa? Non, pas seulement communauté congolaise, mais namemeli mokili mobimba. Namemeli na bango moko bakolo mboka bakenya, parce que eza mabele na bango, na communauté na biso. Namemeli bango album ya sika, komona yango Elenge ya Nielele, ekobima na bafin mai awa. Yango moko nakiti mbangu awa mpo nabeta masolo na distributeur moko ya bien oyo tosolane kitoko. Comme ça, ntango album ezobima na Paris awa mpe bimi mbala moko, eza mpona kocasser piraterie. Il y avait un moment olobaki eza maxi single. Elenge ya Nyelele ekomi album to c'est comment? Maxi single ezalaka te. Maxi single wana, vraiment, bao bayebisaka bino eza maxi single, batiaka bino na erreur. Single ezalaka moko, nzembo moko. Soki ekomi mibale, ekomi misato, yeba ti ekomi un album. Donc o maxi single o, non, ezalaka te. Nga naosala album ya six titres, voilà. En tout cas, vraiment merci. To continue toujours na émission na biso. Soki obeta biso nano Elenge ya Nyelele, ndenge obeti yango, bana ya baaccompagne titi naza na mouvement, aza na orchestre to il évolue comment? Oui, Elenge ya Nyelele, nabeti yango na bamusicien na ngai ya Kine, mais naza mpe na bafeaturing nasali, tel que Alain Mpela Mochwachwa Kulemba asaleli nga bavoix na kati. Donc na reprendre na nzembo moko, na reprendre biloko na nga tout nabeta na Wenge, bakama mvwama, batour Eiffel, nasali yango so genre moko neti ya pot-pourri. Po tokoyoka ata mwa séquelle nango ya babiloko nyonso wana olobi. Ouais, neti ntango ekokaki te mpo lelo oyo okende, akanga nalelaka yo eh, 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 eh. Junior Kankonde, nalela yo, Mama Afrika, tolela yo, peshe, tolela yo, mabe nasali, nasengi pardon, pardon e pardon, pardon. Voilà, donc wana tu eza na kati ya banzembo na ngai ekobima. En tout cas, vraiment, merci. C'est la messe qui se passe ici sur votre 3W Congo Promo TV 5 Mambo Sra Fungindu avec les soldats Makasi Junior Kankunde. Titina Al Campone, tu peux na solo parce que Titina Tambouli après que la na Quartier Latin ameka kosala chemin na ye oyo lelo oza na groupe oyo ya yo. Mais il y avait un temps oyo Titina Al Campone azwaki mpe temps, azwaki mpe bacontrat, akebeta na Dubai. Beta eso na lisolo ya évolution na Dubai, elekaki ndenge nini? Oyo lisolo ya Dubai elekaki nango très bien. Eza contrat neti kaka bamusicien tu bazwaka. Nazwaki contrat na nga, nabeta 9 mois kuna. Nasala d'abord 6 mois, naye kozonga Kine mwa moko ya Ramadan, po kuna mwa moko ya Ramadan musique ebetaka te, faut bobima. Tobimaki, tozongi Kine. Après naye kozonga lisusu, nasali 3 mois et après, bon, namonaki buzoba elinga okoma. Yango wana balobi: l'homme sage voit le mal de loin. Buzoba nini oyo elingi ekoma? Te, buzoba elingaki ekoma pa manager na nga. Manager na nga akomaki kolia cope na bamusicien na nga, na sens ke ozo comprendre, azwi na bango déjà bacontact, babota rubrique moko boye mpo esala neti ke tozongi. Et puis bango sikoyo bazongi na ndenge na bango, eloko mpe esalama. Na comprenaki yango déjà, yango nazongisaka bamusicien ki nga nake mikili. Après kokota contact na bango, parce que ezalaki eloko moko ya makambo ya mbongo. Toza devant caméra, faut koloba vérité. Manager na nga, na mbongo ya banda kopesa biso, na ndimaki po falaki tolongwa Kine, bamona mpe ke Titina mpe abimisi bamusicien. Ozolanda? Mais tokoma kuna, manager abandaki kozwa, aza Éthiopienne, komona Rosa, abandaki kozwa nga commission na mbongo apesaka biso. Ye faut alongola partie na ye ya commission. Siko nga nazotikala na mbongo moko ya moke. Alors ezosuffire te nafuta bamusiciens. Namemaka 12 personnes oyo yanga. En plus ye abakiselanga 4 personnes ya ye, baéthiopien, deux danseuses ya Éthiopien, clavieriste moko na chanteuse, chanteur moko ya Éthiopienne. Donc nakomai neti na effectif ya 16 personnes. Alors ngai nazofuta bango mbongo na compte na ngai, pourtant ye moto atiaki bango. Alors tellement namonaki ke tondimaki content, mais ntango tobandi kobeta, namoni ke te, yo oyebi kuna na Dubai otambolaka, okendaka kuna, tobetaka tous les jours sauf dimanche to lundi te. Tobetaka de lundi à dimanche. Tokende na malembe malembe. Titina Kampone, mpo tozalaki na mboka wana, tozwaki mpe bao bazalaki mpe bacoéquipier na yo to babana na yo to basoda na yo. Ndenge kaka obeti lisolo wana, beta biso mwa lisolo yango ndenge, parce que yo moko ozalaki wana, oyo bango babombelaki kolakisa biso. Beta biso mwa lisolo, vraiment lisolo ya Dubai. Beta biso mwa ntango yo okendaki Dubai, ekoma nde nini mpo na bamusicien wana ozongi lisu? Parce que lelo nazali koinformer oyo nazali na bamusicien oyo ya yo nakati, nakuti bango na Dubai. Eza le même lisolo obiki, ezalaki bacommission to c'était comment? Beta biso na lisolo ya évolution na Dubai, c'est ça, était comment? Te, baza bamusicien na nga te. Bazalaki bamusicien na nga ntango bazalaki na nga. Ntango sikoyo bazoévolue, bazoévolue bango moko. Tobenga bango bamusicien ya Congo. Na minute oyo baza ba ex ya Tite na Al Campone? Non, ex na ndula azalaka te. Benga bango kaka bamusicien ya Congo. Baa bapetits moko nabimisaki mpo nasunga bango, mais tellement bapetits bamonaki ke basala ndenge balingaki. Oyebi, na vie faut ozalaka toujours na patience. Eza te lokola ngai namoni junior olati chapeau oyo ya Nike, alinga naluki nakóma nango 20. Ozo comprendre? Nakóma na baadidas banene. Oui, faut koluka, mais koluka te koleka motu oyo amemi yo. Osala neti oprouve. Bapetits bayaki mbangu to na vie, bakanisaki ndokwa tokomi Dubai, seke bagratte-ciel wana, baimmeuble wana, tout baotonga yango na Congo na bacompte na bango. Yango omoni, presse na vie eza na ntina te. Lelo oyo osala nanga émission Titina Al Capone, omoni ndenge nazali physiquement parlant, donc psychologiquement, donc nauti mikili, naza fraîche, naza normal. Mais bapetits wana kaka yo olobi outi, oyebi situation na bango ndenge eza, bamosusu ndenge baza na bamosusu oyo bazongisa en volant. Voilà, so okendekende na yo, mais loka tosengaka kofinga te. Se neti nga Titina, naza exemple modèle ya kolanda. Nalongwa Wenge BCBG, natikala kofinga ni JB Mpiana na baémission ni Werrason, parce que bazali bavieux na nga. Bango nde basali nzela ke Titina abima lelo. Longo azwa caméra mpenza bien. Nafinga JB Mpiana te, nafinga Werrason te, nafinga Alain Makaba te, Adolphe te. Donc lelo toyokanaka en bon terme biso tout. JB, soki jour na ye anniversaire ekoki, nasalaki surprise, natindaki message: "Bon anniversaire, prese." Omona azongiseli nga: "Ah, Al Capone, merci, on est ensemble." Même pas Wenge, nake pa ya Kofi Olomide, nabeti 5 ans, de 2001 à 2006, nalongwe pa ya Kofi Olomide. En tout cas, on continue toujours notre émission avec mon invité na ndenge obetela lisolo par rapport à niveau ya musique congolaise na biso eza na niveau nini, par rapport ndenge ezalaki ke banigérien baodomine biso, baivoirien baodomine biso. Titina Kamponi, koloba nde nini par rapport à musique na biso? Eza toujours au top. Bazodomine biso te, po partout nga nazoleka, sans vous mentir, mpona kozalaki motema mabe te, nazoyoka biloko ya vieux na ngai Feli, Mopao Kofi Olomide, ekoti te partout na boîte. So okoti même na baconcert, bazosenga ekoti te. C'est déjà bon. Nazoyoka biloko ya vieux na nga Félix Wazekwa oyo ekongo euti obima fimbu. Même awa déjà fimbu ekoti, ozo comprendre? Siko par rapport ya koloba oyo oloba wana, eza na cohésion nini? Parce que lelo oyo lisolo ya elengi ya nyelele, tokobeta yango ndenge oyembi na bandeko nini mosusu, kosali bafeaturing, ekóma na temps ya kosala baclip, botourne baclip. Tozwa exemple neti ya Ferre Gola na Koffi Olomide, basali featuring normal audio, ekomi heure ya video, Ferre azwi temps te, ou soit basali clip te. Est ce que wana eza mpona évolution ya musique congolaise to eza mpona kokitisa kaka musique wana? Omongo bosali, boyembi na studio, ekomi heure ya clip, omonani te. Remarque wana to, est ce que c'est pour l'évolution de la musique congolaise eza to eza mpona kokitisa yango lisusu? Mais bino bajournaliste, bolingaka kaka eloko elobami ya mabe nde boappuyer. Soki basali clip te, nani ayebi ke ntango mosusu eyaki problème na kati wana? Non, non, moi je pose par rapport ya eza komatisa musique to eza kokitisa, parce que boyebi, mais bokomi na suka te. Lelo musique congolaise etalama Kasi yango na nazoyebisa yo, bavideo. Yango nayi naloba. Na Tanzanie, na wapi, bakozwa video, bakotala, me bayoki mongongo ya motu, me moto amonani te. Eza komatisa musique to eza kokitisa musique? Non, eza non même pas komatisa musique ou kokitisa musique, mais eza d'abord artiste soki aza satisfait te na bacondition na ndenge ye asengaki, ozo comprendre? Parce que motu soki aye koyembela yo ou bien aye kobetela yo, oza libre ozwa ye image na ndenge bosololaki. Neti ngai naye kobetela yo, Junior, na studio, na album na yo, obi na nga: "Ah, grand cadre, ndenge ozobeta boye, naozwa yo mbala moko image." Nakosepela parce que nayebi ke nga motu na participe. Mais sikoyo artiste wana, soki ye asengaki kaka ke ayemba, eke mpo na image basolola nano, eke basololi te, est ce que otyaka elongi ne mpo ayembaki kaka boye, basololi te na image? Ozo comprendre makambo wana? Faut faire très attention. Pourtant tobetaka bo biso baartiste, atoke contrat quelque part, tozala na contrat de production na contrat ya image. Hein? Oyebi eloko oyo toleka na Côte d'Ivoire, oyo avie na biso mopao, yo oza journaliste, oyebi vie aza na droit na ye, mais bato bamona ye mabe. Ake kobeta concert, bayokanaki te filmage, bayokanaki kaka concert. Sikoyo esengi ke ipare, esengi ke nga nazali kuna te, esengi ke abloquer bacaméra wana, atindi bato babloquer. Mais non, toyokanaki te mpo na image. Alors wana ye moko artiste Koffi Olomide azongi na badroit na ye. Mais oui, mais oui, aza na badroit na ye. Sikoyo public nde sikoyo ebimi mabe, nkombo na ye keno akata ye concert mpona boye, mpona boye. Ozolanda quelque part, soki ye moko mpe bayokanaki na artiste oyo ayembelaki teke mpona image nde, comment voulez-vous que image fait bima? Nga na oloba yango ezokitisa musique na biso te, ezomatisa musique na biso ndenge nde faut kosololaka bien dès le départ. Ndenge nabengi yo bo Junior, okoyembela nga, nazozwa yo na image, c'est bon. En tout cas, vraiment merci. Tocontinue kaka. Est ce que nazo répondre oyo mabe? Te te, émission ezosalama na ndenge esengeli. Disco Longwa azomona kaka ndenge ekende. Sikoyo affaire à suivre, oza na baoyo omokutana yango ya mabe na ya malamu. Lelo ozosala Elengi ya Nyelele, okoki ko eza déjà programme ndenge nini mpona baoyo okutana nango na la fois passé, mpona oyo album oyo obongisa sikoyo, baprogramme nango eza ndenge nini? Voilà, donc oyo nakutani nango na ya mabe na affaire à suivre, yango nalingi te se reproduire. Yango omoni raison pour laquelle nga moko nazokita nanu avant album ebima. Nazalaki na Côte d'Ivoire, nazwi déjà bacontact mpona distribution. Naye siko awa na Kenya, nazozwa bacontact mpona distribution. Ntango nazozonga mikili, nasilisi mixage, album eke usine. Loko oyo ekoya na Afrique, eye baplace oyo nga natinditindi déjà, omoni ke toza déjà kiti. Mais liboso album na ngai ekomaki awa te, ekomaki na difficulté. Falaki nga moko nakita, naya koluka David Makali, napesi album. Malgré ça, bon, baproblème ezalaki kaka mwa ebele, voilà. Nakoyoka album déjà esili, déjà osilisi album, etikali bamisala suka to oza nano na studio? Ouais, album esili, etikali kaka bamisala suka, nabwaka mwa bato na deux chansons etikali. Et puis ndenge naozonga mikili boye, mixage kutu ezonga likambo oyo ya 2 3 jours, après eke usine, donc voilà. En tout cas, vraiment, tokomi kochuter vers la fin ya émission na biso. Donc oyo amiyebi ke na album na nga aza te, amibwakami te, acontacte kaka yo moko Junior. Wana mpona bato oyo na Nairobi. Oyebi, na bato ya Nairobi, na bato bazotala émission na yo partout dans le monde. Oyo alingi, wana déjà, wana déjà Raf Ngindu aza déjà. Akomeli yo kaka kitoko, po mosusu azobule kaka titi, nazala motu na nga, obwaka nga, me ndeko na nga, naosouffrir. Baproducteur bazala susu, tokomosala autoproduction biso moko baartiste na balare na biso. Donc ntango yo ozobuleke nga na obwaka yo eke opesi nga ata un centime te, nasengi mbongo te, mais ne fût-ce que contribuer ata moralement, financièrement ou mpe physiquement, okoya mpe oassiste nga na studio, eza kaka toujours moral. Mais yo oyaka te, omonanaka te, obengaka te, même na Facebook okomaka te, ozelaka kaka ke otuna nga ke obwakaki ngai. Ah. Titina Alcampone, lelo bajeune congolais to bamusicien congolais baose produire bango moko, quels sont les risques bokutanaka nango bino moko yake ose produire? Mais na suka nango, quels sont les risques bokutanaka nango, ou soit c'est quoi l'avantage ya ose produire yo moko? Eza na désavantage parce que biso baartiste tolingaka kaka kosigne contrat, producteur moko azwi masolo, apesi yo mbongo na yo, ye asali promotion na yo. Mais yo moko artiste ose produire, obandi kosala so promotion na yo moko, en tout cas eza mpenza mpasi. Yango nde eza mpasi, surtout soki oza na bamoyen. Yango moni baalbum ya baartiste ebele, bamosusu oye abanda kala, makambo album na ye ebimaka te, boyebi te pourquoi ezobima te. Asali 3 ans, 4 ans, ntango mosusu azosala yango malembe malembe selon bozwi na ye. Zozolanda na junior, voilà. Donc otikelaka biso mpe temps, mpo baproducteur bazala bango mpenza lisusu te. Producteur mpo ndima produire yo na makambo ekóma na misiki na bapiraterie, eza mwa mpasi, eza mwa mpasi. Alors tokomi kochute na émission na biso, mot de la fin ou soit maloba nini okoyesa na bato balandi biso sur le 3W Congo Promo TV 5 ya mon boss Raf Ngindu. Umela otala mosala ndenge ekende, maloba solo. Ouais, liloba eza kaka ya koloba ke peuple congolais tozala na bolingo partout oyo ozali. Zeya nalongola mpena lunette mpo bozwa mpena face na nga bien. Tozala na bolingo, congolais nyonso esika ozali, linga moninga na yo, linga mboka na yo. Soki bolingo eza te, tokoavance te. Zolanda nga. Et puis na biso particulièrement bamusicien, boyokani ezala, ezala bobetaka na Côte d'Ivoire, bobetaka na Kenya, bobetaka na nini oyo na Afrique du Sud, bobetaka oyo na Japon, wapi, soki oza kaka congolais, linga bandeko na bozala na bolingo, po musique na biso eza aimé partout. Alors soki bolingo eza te, tokonosalaka buzoba, ekóma kaka ah, tala oyo bacongolais, oyo bacongolais, congolais tobima déjà mabe. Alors tomeka ata kosoigner. Parce que programme ya Titina eza ndenge nini? Programme na ngai eza na minute oyo naza nango na Nairobi. Merci, merci vraiment na ndenge esali nous tokomi kochute vers la fin ya émission na biso. Un mot de la fin mpona invité yanga po toclôture émission na biso. Merci. Ouais, merci na yo moko Junior Kakonde na ndenge vraiment ozwi lelo tokutana malgré na Nairobi. Donc naza na esengo to nyonso kaka eza mpona kosepelisa bandeko na biso balandaka biso, bazwaka bainformation na source. Et sans oublier bambote na nga na baye nyonso baosala mpona ngai. Vraiment, depuis nakomi mboka oyo, naza na encadrement ya makasi, nazolela kutu te, nazolala bien, nazolia bien, nyonso grâce ya Longwa Disco Longwa et puis Fernando bof na nga oyo asali kena mata mpepo ntina koma awa, parce que ingratitude eza condamnable, donc fallait kaka kotikaka. Et puis bambote na bagile sana, Francis Kisubi, FBI, Francine Burubi. Donc bato baza mwa ebele so na bando tanga tangawa. Donc JP Lola de tous les temps, donc Mama Afrika Elombe, Mama Afrika Elombe atuni ngai ekoti to ekoti te. Ok. En tout cas, vraiment merci de mon côté. Et sans oublier Pêche. Likolo tozobenga ye mwasi moko aza na Nairobi, kombo na ye Pêche, mais ngai nazobenga ye Lady Boss. Aza na mituka na ye, aza na makambo na ye ya bien, donc voilà. En tout cas, vraiment merci de mon côté. J'ai dit un grand merci à Clark Mvolo, pourquoi pas à celui que j'appelle Raphaël Suele depuis Paris. Merci vraiment à Eddie Kisenge, Eddie Kisenge, vraiment Bamote Ebele, place Wali, na te, Kobi Kadima, Fabrice Molopo, na Robo te, Nori Kadima, pourquoi pas Steve Mimia, comment la pour toi solo, trois fois moi la pour toi solo, en tout cas je te confirme, place Ali Bamote Ebele. Et de mon côté, je dis vraiment merci. Et partagez le lien de cette émission si vous avez aimé. Et de mon côté, je dis un grand merci à mon boss, Raf Ngindu. En tout cas, vraiment, restez toujours branchés sur les 3W Congo Promo TV 5. Il y a mon boss, Raf Ngindu. Merci. Bye, à la prochaine. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo donc eh, titre ekangi ba site tout, eleki ba site tout Congo Promo donc fin batika yo vivre. Raf Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso na Congo Promo scantene ezalaka eh, donc bango batikala kwa soki si babundanaki me biso awa na ndenge ya petepete kaka Raf Ngindu mokonzi na bango kwa. Raf Raphaël Ngindu, I'm your brother. Vraiment napesi yo mokakoswa, kende kende liboso, ozosala fierté na biso. Congo Promo oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te. Mikolo Congo Promo nde Trois fois Congo Promo TV oyo aboya aboya asali mokili na esia ingénieur Rafingi petit non monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct. Bolanda landa landa ba poto nyonso Belgique bala poto nyonso. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo à suivre. Toujours idéologie babi bolanda yango. Aspect Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique parce que tozalaka nde na Boston wana Raf Congo Promo monde entier international, n'est-ce pas? Tara Congo Promo, tokotaka partout. Partout, partout. Bango ba limité biso tokotaka Partout, partout. partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 ba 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 site tout. Congo Promo. Ouais. Po Congo Promo abi Congo Promo nde o site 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 na ndenge mabe te mpenza po kosala site na baniveau ya baÉtats-Unis ya deux fois te. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001, talaka state niveau matoso ozalaka na États-Unis, niveau ya baboye fo kaka ozala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokuma Congo eke liboso.